États-Unis etindi lipingali ya bakambi ya Maison Blanche mpe ya Département d'État ya bokengi mpo na kobeta sete na mosala ezali kosala na Ekolo Congo démocratique. Mopesi toli molandi ya bokengi Dalip Singh elongo na mokambi ya Conseil national ya bokengi mpo na Afrika Amy Roman bakomi na Kinshasa mpo na masolo matali nkwokoso ya climat, Covid na bakonzi ya RDC. Ba M23 babomi basoda koleka 25 na Nyesisi na parc ya Virunga. Colonel moko ya ba FARDC azali kati na baoyo, elobi mokambi ya territoire ya Rutshuru. Conseil ya sécurité ebakisi etinda na yango kino le 15 septembre na Libye, kasi elobi eloko moko te mpo na maponami na ekolo eye. Boyokani bozalaki te mpo na yango, kasi Royaume-Uni esengi bakambi ba Libye kosalisa maponami na lombango. Bikolo bikobeta quart ya finale ya Coupe d'Afrique des Nations na Cameroun biyebani. Samedi, Gambie ekobeta na Cameroun mpe Burkina Faso na Tunisie. Dimanche nde Égypte na Maroc mpe Sénégal na Guinée équatoriale.